Et c'est moi qui au motema pour na bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pour na kolanda magazine Océan du Congo Info. Na ngo bande ko balandi ya magazine Océan du Congo Info na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino petika ete kimia nzambe tata ingela o mabota mabino. Toko fungula basango ya mokolo malelo na mayimatali Est ya République démocratique du Congo. Pe toko lobela marche ya kafu kafu oyo bloc de l'opposition et utai ko sala pe toko lobela message tata mokonzi mo ekolo oyo abandaki kolela na république oyo eutaki koleka mayema somatikali tokoloba yango na bolai bwa basa matondo kaka ndenge na utai koloba ete merci na bino banso penza pe matondo bakomela bino nyonso penza mbetata abatela biso banso kasi kabu ya l'homme puissant toleka na message ya chef de l'état mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. Ba méthode wana ezali loko la violence, ba arrestation arbitraire, ba violation à ba droit de l'homme, motoza a lobby opinion na ye po esepeli si ba konzite ba kangiye voire ba bomiye moto asengi a informé que a la marche paix pacifique a memi mandoki na maboko te ba bete masasi akufi ba ka eze belé na mboka na biso nde biloko na lobaki système wana oye kota uta AFDL ti kino lelo enfin kino na décembre 2018 système wana na ko déboulonner yango. Na banzo la biso banso tolandi penza message ya chef de l'état la bokebi pena awande na chamwa mungwa na monoko bande ko balandi bolandi message ya chef de l'état tata mokambi mwa ekolo na kopesa mbote bisika azali pena kolela ete bino penza bolingi ete emonani na miso ke bato bayike oyo bazingi tata mokonzi mwa ekolo bozali kosala mosala malamu te boyeka rapo boliengbele pamba te maloba matata mokonzi mwa ekolo oyo alobaki na banzi boyoki kasi nini bilo bosali nini pe bozali kosala ye est-ce que boko linga ya solo ba voter massivement bo pesa ye deuxième mandat to boko lukela ele ka mususu pamba te nzinga ya moto ezalaka na bato malamu ata ko yako iko bunga ata ko ye ayebite kasi bido boli nzinga na yebo ko telemisa yepe boko la kisai malako kasi ye moko akoloba akobeta mbela kasi akolela butu moi ete boko pesa ye maboko te e ali malamu te ezali malamu ata ko bokete bato banso bolandi la bokebi maloba ya tata mokonzi mo ekolo oyo alobaka pe oyo alelaka pe alobaki na biso ete yango nde alobaki akoya ko déboulonner po ete bato bayiki batunaki na tinetali déboulonnement nini ya kokai ko ya ko déboulonner alobi système wana ezalaki système malamu te kasi lelo kabu ya l'homme puissant reportage ya marche oyo tozalaki na terrain lolenge kane elekaki Comme ça, c'est ça la démocratie, les Tshilombo. Tout
Yaeli azopesa mokonza mboka mbote apesi mokonza mboka mbote alakisi pe signe respect Yaeli alakisi signe respect pa mokonza mboka alomoli chapeau c'est vrai oh là là Allô. Ouais. Nazolo bana bango tozoya wana oza place ni chef tikana bato ya media chef tosonga mo mpesima
na moi mama bola mna bino ko sa bena beninga bena mata matisinga wala kuna kikikika kuna bita dekene ya teliwa tava na fona lukela na sukela ebisu de jikita malola bene ya benzinga na gilet pena Bolandi la bokebi marche lolenge kane elekaki. Totele kaka na likambo litali marche ya bloc de l'opposition. Kabuya l'homme puissant chelangai lolenge police ya ako beta bato na lolenge elongo banite. Biloka sali. Marche est autorisée. Oh sali. Bokai, hey! Ai! Bokai, ai, peteke. Bon, nom de Jésus. Jésus Kaka. Sylvain. Nom de Jésus. Voilà, ça là. Na banzi wana bomoni penza lolenge kani ba mama balongoli kutu na bilamba. Boko mona police ako kote la bato. Boko mona bino moko na miso moyo to saida yango commentaire ezalete. Kasi ya mboto zonga leso na marche dans le lengo et salamaki dans le lengo ba leader bazalaki menacé bango banso sauf personne. Tuki manalo mbango la Est la République démocratique du Congo. Boni kuna le lengo et kondo. Kabuya kumba biso na balaba. Kisangala, président Kisangala, province de Lualaba. Tellement on a piqué avant tout. Sota Congolais, on a piqué avant tout. Tellement quoi on a mouqué. On a juste habillé ma coupe libanais. Donc on est là pour on a quoi avant tout. Ah. Ndio ile masashi mashike na area donc ngibana pika ni mubantu abapike yulu si tu pite twende hatuna pesa kufanya hapa hatuna nabo mambo tunaria gouvernement munashika mwa wenye mtuangalia kwa province yetu ya Lualaba précisément mu village Kisankala are Kisafu précisément
village Kisankala tonjibisha kwa labika tonjibisha kwa labika hatuna tena na maana population congolaise haina tena na maana beto ache tu kilima yetu tutumike letu unashika ba krezer vile wanaimba shia tuna na mambo wengine tuna moshi mambo wale tutake tellement sana gouvernement itangaria kwa president Kisekedi donc tunaona iko incapable ya kufanya mambo yake. Tunamlomba ako kama iko capable ya kusaidia population ya province ya Lualaba. Bakuye bani motoka muko ba blessé mule motoka munaona muko ba blessé. Bandeko na banzi penza bolandi na bokebi batu bako ganga. Balobi bako beta masasi. Bako beta masasi pamba te peuple congolais ali na kimia te bipai biso oyo izwami. Peuple congolais azali bobele kolela. Peuple congolais azali na kati ya pasi minyoko. Kasi toko kamwa ete na tango biso baso toko luka solution. Bandoke ye kolo Congo bako telema pona kusala mabe. Kaka likambo letali marche ya bloc de l'opposition tozwana no député Mokebai na sima ya bokangiye banda biso na bokangiye pe na sima na yango kabo ya reportage. Wana bilo baso bolandi lolenge kani batoka ki yepe la tango babimisi kasi na mpokwa toyoki bobele loseba leleli bino moko polanda video Boka toujours dans Nzela espèce Nzela bakangaki yo et puis ba libérer yo. Qu'est-ce qui s'est passé? Alors vous avez bloqué on a ko tamba ba konzo position ba to tamba na tamba na ko ma na boye ya moni bango ba zinga ba beti ba suba cheka mo kala ya ko kamwa te Félix Tshisekedi lo lenga moko na kabila bo questionnaire te bazako bunda pour la Congo te ba ko bunda pour la Nzala yo kangai ba ko bunda pour la bumula bango. Yo moi fait c'est pas alors moni a bunda la Congo o so moni atandam yango to ebisi biso to lo kwa yete ye na 2017 akokaka te celle c'est mon to ako bixer so en 2018 abengisa manifestation misato ata moko sympathique non so misato moko kutu aye penza bo abito tambo alobi nzoka mpelanga nyazo kima ko ndo to avion kaka dimanche tango asisi conférence de presse tobi mato ya lundi bo mutualité inagota kanga ba photo balakisa toka soto bien o kumba biso mwasi ya mobilité siko ya bandi biso to lokwa ye tokoya la baba Félix to bisaki to kotambo atoye tokoya lisusu ozoluka kozwa yango honoré même Kebay bo ozoluka akozwa yango na Kianza. Est-ce que boko tambola parce que tokomi déjà presque 12 heures yango président de l'ICSA président Moïse Katumbi président Martin Fayulu bali bloqué na Kianza. Est-ce que boko tambola et bon voilà to sali to tambolite tambolite nga zaki na nini na super et pas bakanga ngai na komeka bona ko tambola te deko Félix azoluka kozwa yango akozwa yango mama mat mwana yo akosuka mabe na rebisi yo mwana akosuka mabe Mike Mukeba est arrêté par les gens de l'ANR ce soir. Bandeko wana tolongola biso na marche kasi tokosukisa na yango pamba te ezali yango nde oyo tokolobela mingi pe yango nde tokotalisa na mingi soki lolenge wana ezali malamu ya komitambwisa ekolo to pe soki lolenge wana ezali mabe biso banso esengeli tolobela yango pamba te tata mokonzi mo ekolo alobaki système wana aye pona ko déboulonner yango seki ezalaki système ya malamu te esengeli biso banso totosa tata mokonzi mo ekolo na maloba na ye azali koloba soki totosi yango te ekozala penza kitoko te yambo tokende na mayematali ecclesia tokende nao na phénomène oyo ezali kolekana toyebi te toloba yango nene kasi bino moko botala bato wana bateni na bango balataki pe botala mosala nini bazali kosala
kati la République démocratique de Congo. Tokobenga bango bakuluna, tokobenga bango bato bako terroriser bato, tokobenga bango ba mobondo, tokobenga bango na kombo nini Kabuya l'homme puissant. Reportage. Il faut que vous ayez pas dans le monde. Vous avez les deux. Oui. 45 km na banzi bolandi wana na bokebi pe bomoni bateni na bango force du progrès pe bazali kosala mosala wana la police etelemi ekota nini ekoleka na kati ya République démocratique du Congo kasi phénomène kuluna ekosila bokolo nini bomoni ba machete bomoni lolenge wana ekoleka bino moko bomoni kasi toki manano mbango na mayematali ecclesia poete basali ya nzambe bazali wana pe pona kote ya biso kasi na ngambo ya pasteur Didier Lompera sango mokonzi atei biso makambaike atei biso obéissance na kati ya Bible ya balobi la biso vaut mieux l'obéissance que le sacrifice pe alobaki makambo oyo ezali mayike Kabuya l'homme puissant azalaki na pointe. Persévérance te conduira à recevoir ce que tu as besoin. Otuna mama desa ata ba yile mbongo nyonso mbongo pwani antigala te akotikala kana 2000 akosomaka pondu aya beti limbo. La Bible dit maudit soit quiconque pour la chair son appui. Mais s'il y a une personne que tu peux donner, tu peux te confier à 100%, ce n'est que l'éternel. Pour quelqu'un, j'ai presse d'abord afin que ma vie soit modèle et que cela devienne votre vie. Bien aimé, s'il y a une personne, avec confiance, c'est Dieu. Il faut avoir la vie des jeunes. Il faut prier. Ce que l'Église catholique m'a dit ça gêne. Bon mon Dieu. Les musulmans m'a dit ça gêne. Avec un mot ramadan. Tant que les gens sont bloqués, prier dans les lieux capatés. Parce que tu as ma épisté. Touche à ton frère et ta sœur. Bolandi penza mate ya wana na bokebi po ete esukola mitema mabiso elongola biso mbindo oyo ezali komotambwisa biso po ete ekolo wa biso Kongo ezwa bonsomi na yango pamba te maye o makoleka ezali penza malamu mingi te to bandi kokena biso moke na suka kasi botala lolenge mwana mboka Moïse Katumbi asalaki terrorisé pe toyoka message ya président Matata Ponyo. Na bandi na awa nde tocheli tono na magazine Océan du Congo info ya mokolo mwalelo tozalaki wana kaka pona kopesa bino basango tozalaki wana kaka pona kobeta mbela ete esengeli tosonga tata mokonzi mo ekolo na ba vision na ye na ba idée na ye pe na mayele nyonso ya malamu oyo yaki na mpona kosunga ekolo asepelaki te na maye o masali kosalama achaki kimia po ete makila ya bana Kongo matanga te kasi lelo eske ndinga la ye bakambia ye ekolo Kongo eske bozali penza komo salela ye bolamu tope bilo moko bozali kosalela ye mabe na kolanda maso to cheni bino kasi bandeko tokokai kosilisa bongo te pamba te lokuta mozali kozwa esika ndeko na biso journaliste na kombo ya Jérôme
azalaki bongo attaqué pe mwana oyo po ete bakangaki soda moko tomoni yango na bilili baboti na ye bakendaki kofunda pe général Kasongo azali kosambisa te ezali soldat moko te tuluku ya bapolisier oyo esengeli bakanga bango pe bazongisa bango na recyclage Kabuya l'homme puissant video oyo ezali na biso ya suka pe ya kokamwa na banzi bilili elobi bomoni Jérôme akolela wana yali mopanzi sango bomoni mwana na lolenge bakobeta kotuba banzete tolingi ete basoda nyonso oyo bakangama po ete batorture mwana wana basali ye mabe na awa nde totie point final na magazine Océan du Congo info ya mokolo mwa lelo soki bosepelaki lolenge nga Océan de la presse azalaki bongo liboso la bilo mpona kopesa bilo basango pe komolobela bilo maimanso makolekala kati ya République démocratique du Congo bopesa bongo merci na équipe rédactionnaire ya magazine Océan du Congo info oyo ezalaki wana au four moulin pona kosalela bilo mosala kitoko wana tomoni bongo Kabuya l'homme puissant on échange pas l'équipe qui gagne na sima ya caméra pe Gloire Ngoma misapi électrique la montage Pape Jay directeur recherche stratégique pe sango mokonzi pare be misoba biso matondo makomela bongo mamour d'Angola pe prompt rétablissement na ye na mokitene Florence ya matondo mido merci encore une fois la maman missionnaire na plus 32 merci na Big Daniel Ngenda merci na maman Célestine na Flansa merci na papa Michael na Flansa merci na maman na Jolie na Suisse la Bambela Labino merci encore une fois na Désiré Botuna na maman Elisabeth Botuna merci na Guillaume Pinga la South Africa pe na Nel Mpinga bazali bongo ba père doublé pe na mapasa na bango pe na merveille équipe de 7 merci encore une fois na Juka Ama le number 1 toujours na France merci na mon mère de Bruno na Autriche merci na Kilame na plus 49 Dieu d'état l'otake tumba kane contre bokela le konde fa pekato lâche bien pe ba maman missionnaire na plus 32 que Dieu vous bénisse la bambela la bilo maman Jawa assalamu alaikum la bande connexion nyonso vraiment pour ba résister na biso oyo bakanga ki bango bakitaki bongo na ambassade de France pour na ko empêcher francophonie na maye nyonso oyo ba impérialiste pe ba mendele ba ko sala biso na bandi mokolo mwa lelo bako zala bongo libanda tokobenga bango pe tokozana bango po ete lokolo ezalaki mwa nyamunya na semaine pe ba marche bomoni nyonso esalamaki vraiment bakangaki bavandisaki bango lisu na boloko mais na bandi lelo bako tika bango lolenge e ko salama tika nzambe apambola biso nyonso matondo komela bino bana chango komela bilo bana ngaba bana makala la patrie ou la mort nous vaincrons lisu likolo ya liso ba oyo bozali pour la tata mokonzi mo ekolo botika ko salama be kasi bolanda mbela na yo o alobi ete système oyo ayaki na tena ko déboulonner yango mais moto nezali est-ce que bosali musala malamu est-ce que le système a déboulonné yango est-ce que binoté bozali cause oyo tata mokonzi sengeli akanga bilono soboke na boloko pamba te boko sala ye musala malamu te na période de commune élection bande ko basengi marche ba informer mon mboka ngobila kasi pourquoi on sala biloko ya boye koluka bomo ya bato ezalate soki bakufaki soki mabe komelaki bango nini oyo bolingaki bopesa le tomba ne kolo Congo tango malamu ezalite est-ce que ba congolais bakobika malamu motuna ya magazine Océan du Congo ya mokolo molelo tika nzambe ya lola apambola ba congolais qui vivent la République démocratique du Congo qui vivent l'indépendance la patrie ou la mort nous vaincrons.